Lamuka e mama lamuka obondela e oyo alali eza mawa mingi e monguna telemi alali pongi te mama lamuka e mama lamuka obondela e oyo alali eza mawa mingi monguna telemi alali pongi te. Shalom, shalom, shalom ba maman, shalom, shalom ba maman, naza vraiment na esengo, nazopesa bino message ya esengo. Botolamuka, totelema ba maman, toza na retraite na biso le 7, le 8, le 9 juillet na tolo na se na Uranie na 249 avenue des Aviateurs Alliés na 95 610 na Uranie Siroise. Ba mama eza pembeni ya gare, boya boya tokumisa Nzambe na biso tango ebelemi. Ba mama, Nzambe aza na posa na biso ba mama, surtout biso ba mama toza partout, ba mama mutu batelemaka, ba mama oyo kaka basalaka makambo ya minene, ba mama oyo bakendaka koluka Yesu na kati ya lilita. Ba mama boya boya, mokolo yango ekozala somo, boya boya, tozozela bino, ekozala esengo mingi. Ba mama tolo na se bakoyamba bino na esengo nyonso. Merci beaucoup. Naza na posa ba mama, naza na posa ya mama Mimi Katuku, Nzambe azozela yo, rendez-vous na Erani. Nazozela ba mama Zozo Bekiki, nazozela mama ya ba mama bolingo, na invité ba mama bolingo. Namonaka tobimaka, tobini, tosepeli, me mokolo wana naa na posa toya kobinela Yesu. Boya koyoka sango oyo babombeli bino. Bamama, tolamuka.